No liboko ya Dadi Mola, montre ni ya malonga oyo Dadi Mola kolata, oyo Héritier koyiba yango. To réfléchir, hein? Lunette ni ya malonga oyo Dadi Mola akoki kolata, oyo Gogan Héritier akoyiba ye. Quelque part là, c'est diminuer l'artiste. Komi sikoyo na niveau ya Mike Lokamba. Ah, Lokamba, boni boye ko, hein? Lokamba, boni boye? Telefone nini ya yo ya malonga oyo Héritier koyiba o? Boluka bato te, ezanga ntina wepwani, hein? Tosala émission bongo etaki un leader, père de famille wana, mwasi wana, bala basi bakoli. Tu dois te défendre, Héritier. Il faut se défendre. Soki lokola eza lokuta, il faut chercher un moyen pour se défendre. Mais ntango ovandi silence bongo, eyebi monde ya solo ke koka noza moyibi. Soki ngai nayebi te, Héritier akobaba moto 200, 300, 400, 500, amonela yango mpasi te. Amoto asima mbongo. Soki mpo Héritier asomba bijou, il faut ayiba ya Karine. Mpo Héritier asomba lunette, il faut ayiba ya Dadi Mola. Mpo Héritier asomba montre, il faut ayiba ya Dadi Mola. Tozosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki. Voilà, bonjour à tout le monde qui nous suit de partout à travers votre émission Micro libre, hein, sur Congo Victoria Télévision. Eh bien, je suis encore là. J'ai mis Maïbele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise. Par rapport à l'analyse, lelo, nazolinga un peu na analyser. Ba bien, internet eza église te. Internet eza monde moko boye, il y a trop des actualités. Bovanda belo mo ebimi na ntongo, elo mo ebimi boye ndenge par rapport bato komo benga babi na nga. Non, jema nde nini yo komi attaché ya Héritier, mpo na okotelaka Héritier boye na boye. Natali makambo ndenge ekendela. D'abord, avant naloba ngo, napesi d'abord merci na Miller Waku, le cameraman le plus frais, et puis merci beaucoup na boss na biso JB Kumaluta, le vrai pétrolier na kati ya Dallas. Et merci à tout le monde qui nous suit de partout. Là, je vois Georges Luboma depuis Dallas. La fin nanga tunanga bino mingi. C'est bien moi, Jemima, le gros bébé, ndeka bomisana koyoka koyeba nga mpe na bacommentaire na ba nde tosola na bino, esalaka mwa plaisir. Voilà, tout le bano affaire ya chaînette na bainternet awa nyonso ete na koyinda awa que Jean Héritier ayibi Karine Mokondi chaînette. Ale kote kuna toyoki mpe que no Dadi Mola alobaki, aconfirme yango. Dadi Mola ayebi na koconfirme que eza ya solo, bayibaki chaînette. Et à part cela, alobi ye bayibaki ye, Héritier ayibaki ye montre na lunette. Ngambo mpe navandi mpe na boye, natali mokili, natali no liboko ya Dadi Mola, montre ni ya malonga oyo Dadi Mola kolata, oyo Héritier koyiba yango. To réfléchir, hein? Lunette ni ya malonga oyo Dadi Mola akoki kolata, oyo Gogan Héritier akoyiba ye. Quelque part là, c'est diminuer l'artiste. Ata bolobi ke bosala buzz parce pour que ntango album na bino ebima, mi ange mi démon ezala na succès. Mais faut boluka eloko ya bien, il faut boluka eloko mwa bien, bolatisa yango na nzoto Héritier. Mais ntango bolobaka yibi, bozwa leader na bino lokola moyibi, bolatisi ye identité ya voleur. Est ce que baivoirien, banigérien, bato bamboka na biso oyo toya pemene pemene, oyo bayokaka mwa lingala, bayebaka eza babuzz, bayebaka eza bastratégie ya mouvement, bamona yango ya solo ke no star congolais Héritier Watana bazalaka moyibi ya bachaînette, azalaka moyibi ya bamontre, azalaka moyibi ya balunette? Nayebi ke Gogan azala moto mwa baidéologie na ye, bacréativité na ye, akovanda babi na créer lobo mpo elamusa ngai nalamuka. Mais cette fois-ci abeti eloko ya mabe. Soki eza buzz, mais soki eza réalité, oui, on accepte, hein? Balobi, balobaka ke no, soki ngando ayebisi, alobi ke ngolo aza na mai, ndimile, mpo moto aza na kati ya mai. Et puis mai nde ezala, fleuve nde ezalaka bongo, eningana te. So eloko babwaki te, so babwaki libanga nde bomoni fleuve eningani. Donc so balobake non, mutu wana ayibaki chaînette, eke ye moko mpe aoréagir te, eke bato bapemene baconfirme ke ayibaki chaînette. Soki toloba ni eza ya solo to ya lokuta, bomoni na tie point d'interrogation. Je ne confirme pas, je n'affirme pas, mais je parle, je dis, nalobi, naoloba, mais na confirme te, parce que bino ekomaka likambo ke mokama te, mokangame te, parce que to bato basala émission bongo etaki un leader, père de famille wana, mwasi wana, bana basi bakoli, tu dois te défendre, Héritier. Il faut se défendre. Soki lokola eza lokuta, il faut chercher un moyen pour se défendre. Mais ntango ovandi silence bongo, eyebi mo nde ya solo ke koka noza moyibi. Soki ngai nayebi te, Héritier akobeba moto 200, 300, 400, 500, amonela yango mpasi te, amutu asimba mbongo. Soki mpo Héritier asomba bijou, il faut ayiba ya Karine. Mpo Héritier asomba lunette, il faut ayiba ya Dadi Mola. Mpo Héritier asomba montre, il faut ayiba ya Dadi Mola. Parce que tala ndenge makambo yango nde emati sikoyo nzete, c'est-à-dire elongo na niveau ya Dadi Mola, elongo na niveau ya Karine, sikoyo ekomi sikoyo na niveau ya Mike Lokamba. Ah, Lokamba, boni boye ko, hein? Lokamba, boni boye? Telefone nini ya yo ya malonga oyo Héritier koyiba? O boluka bato te, ezanga ntina wepwani, hein? Ozalaki nanu kuna, bafingifingi yo kuna mpe bakene basololi yo, hein? Okende koyiba nanu, bayiba yo telefone yango na mituni. Eza iPhone, eza nini, ba Edge, soki bakomoni ya likolo likolo. Eza telefone oyo ezalaka ndeni, soki moto aza na Bandal, nga aza alimete na amona makambo oyosala na telefone eno. Telefone na marque nini oyo Héritier koyiba yo, Mike? Non, nga namoni telefone na bongo, bakoyiba te. Naye kovanda soki etaki mwana mayele nabi Mike wana asolaka bien na Papouche. Mike wana aa mpe na kati ya bastratégie ya mouvement. Makambo bakomosaka nde na biso bainternaute, bafan, bapresse, bakomi nde osakana na biso. Ekomi sikoyo buzz. Totali ke noko te, baanimation, baanimateur bakobwaka biso, babwaki mo eloko mo besali kaka mwa 5 mois, 6 mois, elali nango, eza na baimpact te. Loka toyebisa mwa mi ange mi démon, tosala mwa makele moko boye, ntango album ekoyeba mo na mvuya yo koto kuna. Tosala kwa ngana, tobebani, tosali cop te, tosala kwa ngana, tona barande, tobebani ngana, yo bando finga nga kuna, alenga mpe koto, bato nanga mpe baconfirme makambo oyo oloba. Tokende, okende, nayibaki eloko boye. Bolambi scénario na bino mpo bosakana sikoyo na biso mikolo boye. Mpo nga na mokolo, nalongo da minene, nakoma da majeur. Kosoki na bapapa mikolo mibimba baa na bapoto wana, auti kayu na ye, avandi mosusu devant ordinateur na ye, devant, asimbi telefone na ye, atie téléviseur na ye, parce que atalaka kino bolobaka Héritier ayibaki chaînette, Héritier ayibaki lunette, Héritier lelo, Héritier comme ayibi téléphone. Parce que après un jour ayokaki te, ezalaki nango ka babuzz, mpo na ka tolukaki ka stratégie ya mouvement, akozwa na Papouche wana moins sérieux. So nga nasala émission boye parce que nalinga Gogan makasi, nalinga star na nga, aza star ya mboka, on lui doit du respect. Et puis aza père de famille, motema bato ya Lolote Molisho. Siko to baosopa mobali na ye, toyoki ni belle famille eréagir te, ni kote ya mwasi balobi te, ni tokataki na o nga ndeko ya Héritier na ye kokotela Héritier nde tomonaka baye te. Donc silence de mort ti baopotana bango Héritier bongo, motu mpo aréagir na ye te. Tomonaka ndenge internet yango ezolekana nango, et à la fin on conclut que eza babuzz. À la fin tomoni ke eza stratégie ya mouvement, parce que babi orchestre na orchestre ya bastratégie nango, mais on comprend que eza stratégie moko boye oyo eza normal te, Oyo eza normal te, qu'on puisse réfléchir neti bamikolo, to raisonner bien neti bato, to raisonner bien neti bato, topesa leader na biso respect na ye, valeur na ye, na baniveau na ye, na badimension, topesa ye valeur na ye. Miller, tu peux avancer, hein, tu peux avancer. Topesa ye valeur na ye na respect na ye. Mike, yo Papouche aa moningano te, so mpo obe kokota kati ya bagene mpo esali epesa makambo. Ozalaka, ngai nazalaka mokuse, me naleka yo na molai. Soki makambo elekela nga nde yango, mpo ngai naa mokuse, naleka bato, mpo bato na molai nde nini, hein? Naleka bona nde nini? Boti kosaka na leader monene bongo, bato ya devoir ye respect. Abimisa bato, asala barumba kitoko na Wenge kuna, asala babon ton na ye. Bokoma kosaka ne biloko biloko mwa mike mike bongo, eza na sens te. S'il fallait encore plus loin, tokino par rapport ya motu babengaka nani, soki Mike Mukebai. Ah, pasteur Godin Paul, merci beaucoup. Tolembaki moto na télévision kofingafinga bato, koloba toujours makambo mabe mpona bato, kokritikaka, kofinga bato nyonso. Baka bayebi bamoko Grevi Futila Liyebo Matita oyo te aza moto akisi. Bayembi George Luboma oyo te aza moto asalaka bambonga mabe. Babwaka motu boye, oyo aza motu boye. Mais finalement, yo Mike Mokebe, ozalaka nani? Kofingafinga président Fatshi, ye moto azogouverne lelo. Okati baotika, okati baotika, non, bakotika te. En tout cas, baza na raison. Nga kuna namoni 12 mois eza moke. Fai balongoloka mbaa moko, fai ka immunité no elongwaka libela nde mpe ozwa mpe emolimano te, etikala mpe ka bongo, olongwa place wana kidepi ya parlement. Esimbi no te, esimbi na Wera. Omoni Wera so azalaki wana, makambo oyo oloba, ye oloba ngo te. Ata so obenga, obengaki aza mayele te, aloba nini na parlement? Mais so batiaki na place na yo, alingi aloba makambo oyo oloba te, mpo yo omona oza mayele. Mais makambo oloba na TV, c'est comme si oya mayele te, c'est comme si tu n'es pas parent, c'est comme si tu n'es pas intellectuel. Mokolo lokwa yo, mokolo kwa yo, Mike Mukebai, ovandaka boye, ofingaka baFatshi, ofingafinga bato, seke na mutunu wana eza na bafourmi, eza na babiloko mobe na kati. Donc vraiment, nalingaka bino mingi, je vous aime beaucoup, mais fallait kana loba, ça valait la peine pour que vous comprendre comment est-ce makambo yango ndenge esalema, bocomprendre makambo yango ndenge esalama. Donc Miller Waku, merci, parce que nayebi koza nsima caméra, osala mosala kitoko. Merci bato nyonso botala ya biso. Nayaka nasala kaka bamakambo pour dire que il faut que tosala mosala oyo bien, mutu na place na ye, toclasse nani oyo tokotia na place na ye. Faut pas kosaka na mutu mpona babiloko mo ezanga ntina, mpona base oyo nofinga moto kwa papouche. Non, oza eloko te, oza eloko te. Vraiment, ça fait un plaisir de voir que vous avez branché ce côté pour na otala biso, pour na tosala mpe baanalyse mpo esalaka kitoko entre biso, tosolaka mwa bien. Jemima Ibe, le gobe de la presse congolaise, nalingaka bino mingi, nalova bino mwa trop, nalela bino mwa fort. Bocomprendre yango ka bongo ke Wata aza star na biso, to devoir ye respect, to devoir ye considération, to devoir ye beaucoup d'estime, to devoir ye beaucoup de valeur. So komi kosakane mpona biloko ya mikie mikie, ça je suis pas d'accord. Et puis so eza buzz, so toyo découvrir ke ezalaki buzz na bino, tosangani na makambo yango na bino, tosali bacomplot makambo yango, bocomprendre soki internet nde ezala. Naobalukela yo moto onga, naokotela yo, moyebi ke moto onga naokotela, naobalukela yo, naobalukela yo. Donc nalingaka bino mingi, nalela bino mwa trop, nalela bino mwa fort. Le boss JB Kumayuta, levo peto na kati ya Dallas, j'ose croire que mosala eleka bien, j'ose croire que Congo Victoria eke malamu. Nzambe ato loboko nete okende kaka mosika. Et puis merci beaucoup à tout le monde qui était branché, scotché mpo na otala nga. Nabe naloba nanga mingi te, c'est jusqu'à un molo mwa moke mileo tokomi na combien de minutes. Voilà, donc c'était vraiment mpona tomeka mpe koexplikaka bino, bocomprendre na mosala tosala yango. Respect mutuel, considération, topesa na valeur. Mais mpo na Mike Mukebai, balongolo 12 mois, batia yo mpo na libela, ozwa su mbongo wana parlement te, otikala bongo mpo oza impoli. Mike Mukebe, tu es très impoli. Ofinga président Fatshi, moto aodirige na mboka. Ah, ata biki no a motema malamu, asilika pamba te, mais ofingi kaka boye lepamba. Vraiment, je regrette beaucoup, parce que bato nyonso oyo botala biso na sur bolobaki kobe mikolo komo oloba mwa trop te, esa pasi. Biso totangela ye classe, totangela ye mosala, oki otangi yango, ozweli yango papier, mais oyokutana bato baye kobebisaka mpo basala biso internet. Nous sommes mélangés, on ne sait plus nani azosala nini, nini, eloko nini ezosalema, toyeba te, toza mélangé. Alors ça fait très mal, ça fait vraiment mal. Ye fai naloba mpe nalobi. Voilà, merci à Georges Luboma depuis Dallas. Merci beaucoup à Kim Pemba, la main électrique, na Belgique. Wana, ma maman chérie, maman Léontine Doli depuis la France. Eh, boza ebele, eh. Mais ebele, boza bokabala, no te na bwaki bino te. Eh, na ngwana bwaka na bwaka Nzambe. Ado senga maître Sengi Kingasani, toujours toujours na kati ya Suisse. Nani susu wana? Ah, yo na côté. Voilà, merci beaucoup. C'était Gemma Ibé, le gros bébé de la presse congolaise. On se retrouve déjà prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Kimia yo na mabota la bino, Mike, luka makambo mosusu. Besoin ngo luka wana esimbi na yo te. Franchement, esimbi te. Bisous, bye. Voilà. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria icerta, amen. Chiki cha.